Ndenge aza bongo, soki otali video na bien, ke na bando olobeli te ti bao chrétien, longola musique oyo, tia musique ya Héritier. Ke navandi kaka otala bango, ata baoyo boyeye bango te, bocomprendre makambo elekana te. Déjà koya na bango, déjà ntango déjà Héritier atali bango, acomprendre kino bato ti bayepa Keni bongo. Keni azalaka moto afali, c'est que bato bakopesa da position. Et puis soki il faut le dire, Jérémie, bana mai bapesa da position. Mais oui. Soki oboyi, peut-être eza kaka enoki motema mabe, eza ntima motema mabe. Mais na kati ya makambo nyonso wana, il ne fallait pas afinga Karine, parce que Karine n'est pas ici. Karine atikaki kosala video mo te na poto bafinga Abir. Te, problème eza ke Karine nde atindelaki Ken mpe na 100 $ mpo na matanga. Donc Abir amonango lokola, donc problème, fallait pas kuta otuna question, c'est Karine mpo azala na mbongo. Est-ce un péché ya mabe? Mais bato bazofinganaka déjà entre bango, tofinganaka biso na bino. Ngai naza te, bino nde bokei déjà lokola biso, bino bazoba na bino, biso tobomanaka, bino bokesa sikoyo hypocrisie. Donc biso, bino bazoba na bino. Alors Babir basi révolte na bango. Jérémi Lwembo, omoni ngai, ntango namoni nanu video wana, ntango bake kocompatir na Ken Piana. Par rapport ya nini? Par rapport que Abiri azalaki na ye kaka journaliste, mais soki lelo Abiri mpe akoma lelo Abiri, Abiri batie mpe ka na monde entier, c'est aussi grâce à Karine. Donc Karine afula bango. Karine afula bango. Bango na bapeki titan. Voilà, Karine afula tout le monde. Na banyama corps mpe. Voilà, moi j'accepte na bato totenga na bakombo wana, obi nyama nani. Nyama corps. Ye wana, bango tu wana, Karine afula bango mpe na baekiri. Soki ezala leader, mpo leader nde Karine te, parce que leader akei alela na poto, atiki bango bongo. Donc c'est que to comprendre, so lelo bapanzani, to comprendre ke moto abandaki kosangisa bango mpe ezalaki kaka Karine. Donc manque ya leadership sikoyo. Voilà, manque ya leadership. Et puis entre bango na bango, baolinga sikoyo baluka nani yango atelemisa motu awa na Congo, abima lokola leader na Kinshasa. Alors tellement Jael Show abandi déjà kolobaka, lobaka, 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 bamisusu batele: oh, biso mpe toya mibali ndeni mwasi oyo, biso surtout bandaki kokamba biso epa Karine Mokonzi. Mais Karine n'est plus awa, aza na ye na poto, alene mbala ere oyo abanda dirige biso. Donc quelque part. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température, eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Excellentes conditions télévisuelles, les chers amis téléspectateurs, vous nous suivez grâce à Congo Température TV. Encore une fois, les vôtres, les préférés, l'aimable Jérémy Luemba, autrement dit les renards du désert, la force neutre, l'avocat de la jeunesse. Nous sommes là, madame, monsieur. Merci infiniment à maman Rosette, la fleur d'Hambourg, notre patronne. Maman, en tout cas, clin d'œil spécial à toi. Merci à Maître Siza Souka, ma puissance Mikili. Merci à Pico Kedika Songo Motema Muriel Bantou. Merci à Igor Mitou Motema Denise et Fabiano na Belgique. Merci à mon vieux le Muntu Fumu Jean-Claude, chef coutumier. En direct à Paris, le Muntu Zingi Fumu Jean-Claude, le grand chef coutumier napesi. Merci mon vieux pour tout. Madame, Monsieur, nous sommes là et je pense également à toi, Maréchal Souveillé, c'est le jeune patron depuis Dallas, Balobi, restaurant Yolo Ezo, c'est la référence. Faites un tour là-bas pour consommer congolais. Olongole biloko bangala, baluba, baswahili, biloko bateke. Donc chez Maréchal Souveillé, ça, vous êtes les bienvenus. Merci aussi à Feta Bébé Limbiti, Joël Lewis également. Nakanisi bino tout de cœur. Madame, Monsieur, je suis là. Tout mec un peu co-analysé par rapport à ce qui se passe dans le monde sur Internet. Trop de bêtises, trop de délires et yeux ampleur moko très élevé. Dimension n'a changé vitesse. Je ne suis pas seul dans un concert nanga. Tout mec un peu co-analysé naé ensemble. Jemima, gros bébé de la presse. Moi, c'est à calme. Bonjour. Bonjour Jérémie Luemba, hein, donc le renard du désert. Et bonjour na maman Rosette, madame ya site na bino Congo Température, boss. Hein. Ya site na bino Congo Température. Merci beaucoup à Para Para, hein, Shadrach Para Para. Et merci beaucoup à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier na kati ya Dallas, boss ya Congo Victoria Télévision, ba question ya yo maloba epa na ngai. D'abord, santé ndeni, puis ndeni musala? Oui, santé ça va, na rythme ka ya mosala na biso oyo kobimaka ntango nyonso, ntongo nyonso, kende oluka bainformation. Mais sinon ça va, par la grâce de Dieu, tokopema, tokovivre, tozala bien. Salutations à l'homme de Dieu, hein, babi l'homme de Dieu, l'évangéliste Edo depuis Finlande. Donc merci beaucoup papa mpona baprière, mpona baconseil na bato nyonso tu oyo bolingaka ngai. Voilà, naza bien. Alors, entre nous, tout est solo par rapport à ce qui se passe aujourd'hui dans le monde sur Internet. Je pense que tu es vraiment informé par rapport à division topé, kopanza na équipe nationale oyo Karine Mokonzi apesa biso na internet. Banda voyage, bandeko batikala awa, ba Jael Show, ba René Abiri, ba Peggy Titan, tomonaka mpe Janvier Mangoke, autrement dit Janvier Mokonzi, Nyamakor, clan wana bapanzani suite ya apparition ya Jael Show na Nyamakor bakendaki matanga ya Ken Piana. Je pense que tu es vraiment informé par rapport à ça. Alors epesi retour, René Abir est très fâché, Peggy Titan très fâché, bandi kofinga na même babêtise, bakomi koboma na bango na bango, donc bapanzani. Nayebi te, yo en tant que femme, en tant que collègue, concert et puis également, donc oza na lecture nyonso ya makambo yango. D'abord, avant na kota no par rapport nde obi ya Ken Piana, ndenge bango bakendaki korendre ye, koassiste na ntango ya liwa ya kocompatir na famille na bango. Voilà. Oyebi ne même na baorchestre, soki leader akufi, orchestre na nsima esalaka nini? Ezalaka na avancement te. Mingi ekuta epanzanaka. Epanzanaka mpe. Même mpe na baekiri, soki ezala leader, mpo leader nde Karine te, parce que leader akei alela na poto, atiki bango bongo. Donc c'est que to comprendre, so loyo bapanzani, to comprendre ke moto abandaki kosangisa bango mpe ezalaki kaka Karine. Donc manque ya leadership sikoyo. Voilà, manque ya leadership. Et puis entre bango na bango baolinga sikoyo baluka nani yango atelemisa motu awa na Congo, abima lokola leader na Kinshasa. Alors tellement Jael Show abandi déjà kolobaka, lobaka, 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 bamisusu batele: oh, biso mpe toya mibali ndeni mwasi oyo biso surtout bandaki kokamba biso epa Karine Mokonzi, mais Karine n'est plus awa, aza na ye na poto, alene mbala ere oyo abanda odirige biso. Donc quelque part, mpona kato parole, donc Jael asali lokola s'improvisaki leader. Voilà, s'improvisaki et puis batiaki ye te, ye moko amikomisi mokonzi na nde moko boye, parce que na baémission moko bayambaki pa consort moko, alobi ke asuspendre Peggy Titan. Okosuspendre Peggy Titan na ndeni aussi longtemps yo ndenge oza bongo, oza mokonzi te, baordre tout faut te pa Karine, tu vois. Ntango déjà sasala ye bongo, bato ndenge déjà liro ekende boye, Jael Show aokoma déjà leader, ocomprendre. Sikoyo ngai makambo na kambo na ngango te, Jérémi, nayeba eke place bato mabe mabe basangani, ata bazomaske biso, bakosala bolingo ya lokuta, bakopanzanaka un jour. Donc bolingo vrai ezali nango te. Eza kaka bongo. Même na bakiri nyonso tu oyo bango basala kuna, ezala bakardashan, ezala banani, ezala bafuantifuanti, bakopanzanaka, parce que ce n'est pas un amour vrai, un amour de l'hypocrisie. Bolingo moko boye, ntango bokutani, c'est la famille, mais ntango oyo ake na coin kuna, bazoboya moninga moni na kati nde baza na équipe nationale, ezalaka nde ngai moni Karine nde aza bongo, aconsidéré ngai Karine, abenganga motu to ngai mona kaka edo ye aza spécial, aza danger. Or batéléspectateur na biso batala biso, bazalaka vraiment na besoin nango te. Babezu wana ekoma ndire comme si motu atalanga bi ase fille, ah, baza boye. Omoi motu mosu obenga na telefone abi osolaka na fille, bafille wana ya tel, je vais pas namona baekiri wana. Bomipesa image moko msu en soi, boza bongo te, parce que Jael Show a na Kinshasa, c'est une fille asolaka ne bien, mais la caméra, c'est une autre fille, tu vois. Omona msu Abiri, soki tomoni ye prophète, moto akimia, mais devant caméra alors c'est face moko boye, aza bongo te. Pourquoi? Mpona ocréer ka babuzz, ozwa basi na poto, ozwa mibali na poto, batina ba 500 $, banini, bosala yango eloko te. Tosouffre biso, towela bamoto, towela bamutuka, toya biso toka bande moko, mais na poto kuna oza star. Mais na bibo siko entre nous awa, Abiri aomo clashele Karine Mokonzi bavérité ya solo, azoboya Karine, akomokumisa sikoyo Grâce Mbizi la sexy. Comment tu trouves ça? Wana ngai, mpo na ngai, Abiri eza ingratitude. Par rapport ya nini? Par rapport que Abiri azalaki na ye kaka journaliste, mais soki lelo Abiri mpe akoma lelo Abiri, Abiri batie mpe ka na monde entier, c'est aussi grâce à Karine. Donc Karine afula bango. Karine afula bango. Bango na bapeki titan. Voilà, Karine afula tout le monde. Na banyama corps mpe. Voilà, moi j'accepte na bato totenga na bakombo wana obi nyama nani. Nyama corps. Ye wana bango tu wana Karine afula bango. Soki oboyi, peut-être wana eza kaka kenoki motema mabe, eza ntima motema mabe. Mais na kati ya makambo nyonso wana, il ne fallait pas afinga Karine parce que Karine n'est pas ici. Karine atikaki kosala video mo te na poto bafinga Abir. Te, problème eza ke Karine nde atindelaki Ken mpe na 100 $ mpo na matanga. Donc Abir amonango lokola donc problème, fallait pas kuta otuna question se Karine mpo azalaka na mbongo. Est-ce un péché ya mabe? Mais bato bazofinganaka déjà entre bango, tofinganaka biso na bino. Ngai naza te, bino nde bokei déjà lokola biso bino bazoba na bino, biso tobomanaka, bino bokesa sikoyo hypocrisie. Donc biso bino bazoba na bino, alors Babiri basi révolté na bango. Jérémi Lwemba, omoni ngai ntango namoni nanu video wana, ntango bake kocompatir na Ken Mpiana. Nde baoseka, baomela, baosolola. Émission na Manike, bato bakondanaki Ken. Mais sikoyo ngai nayokopeke no Ken aza mwana mayele, Ken aza très intelligent. Oh, comment ça? Parce que Ken ayebeke non, omoni ngai toya bango guerre, mais déjà ni ndambo baye ndambo mosusu bose peut-être automatiquement na opanza bango. Ah, ok. Donc diviser pour mieux régner. Voilà, Ken asalaki politique. Ken ayebeki ke ye aza moto afali Ipupa, comprendre? Ntango bajael show bayaki banyamako, baza bato ya l'autre, bato ya l'autre ezalaka l'autre ezalaka Ferre nde toyebi, ba bato ya Ferre na Héritier. Voilà, Ferre na Héritier. Sikoyo atali ke koya na bango déjà, ata bakosola me na baleader na bango, bamona bango déjà mabe, automatiquement baconsidere bango nde bando considere bango te, ocomprendre? Parce que Ken ndenge aza bongo, to totali video na bien, Ken na bando olobeli o te ti baochrétien longola musique oyo, tia musique ya Héritier. Ken avandi kaka otala bango, ata boye bango te, bocomprendre makambo elekana te. Déjà koya na bango déjà, ntango déjà Héritier atali bango, acomprendre kino bato ti bayepa Ken bongo, Ken azalaka moto afali, c'est que bato bakopesa da position. Et puis soki il faut le dire, Jérémie, bana mai bapesa da position. Mais oui, tu n'as pas tort, parce que déjà là omoni Nyamakor a annoncé que akomi na ye porte-parole ya maison mère. Kutu c'est jeudi na 14 heures bakoprésente Nyamakor officiellement na la Zamba comme étant porte-parole ya maison mère. Donc batrahi na bango Héritier Watanabe. Et puis maman. Wata kontaka mingi na équipe nationale, mais sikoyo to batrahi na bango ye. Ezala bawata, ezala bawerason na bavaleur na bango, na baniveau na bango, bakoki kokonte na bato ka bato wana te. Par rapport ya baniveau na bango. Par rapport baniveau, moto kwa Werason ao peut-être Nyamakor porte parole pa asala bango nini, acréer babeseke seke soki Nyamakor asala babeseke, alinga alamusa maison mère, seke maison mère esili nango. Seke Sankara kwa su boulot te. Voilà, basankara, bapi Roger, basediko bakosumisa. Bapapi le Prince. Nyamakor ayakoloba, Nyamakor loni oyo ye mpe epa Héritier aya nango, mpe Héritier aporta eloko nini? Kaka kofinga the King. Ntango ofinga the King, ofinga Fally Ipupa, okota prison, babimiso na prison na mawa. Moni Nyamakor abima prison na ndenge moko mwa mawa. Ndenge mawa to famille mte ebimisaka ye? Famille na ye te, Héritier. Oh, famille na bana mbongo amisa Nyamakor. Donc ezali nde mpe na Wata nde gogana. Wata na be, me Wata aza père moko boye, soki asali na ye likambo, alingaka mpena te bato bayeba. Omoni ngai nayebi baso tosala yango na Adams, badémarche tout ne Adams okende tosala te, toki osaka sala boye jema toki siko boye. C'est Héritier qui avait tout fait, parce que Héritier aza na motema. Ngai nakobenga yango, est ce que ntango Nyamako akepa Werason, est ce que Jérémie, bino mpe atuna baquestion te poso osimi micro, est ce que Héritier asalaki video moko olobaki non, bino lokola bokei matanga Ken Piana na ye, namona mi Superman nanga te? Atikali kosala yango te, asali yango te. Parce que ntango Nyamakor asala bongo, c'est pour dire que Nyamakor ye moko déjà ase senti que nde toye déjà wa kuna epa Papouche, eloko eza esu te. Basalaki wana volonté na bango, balukaki moyen kokima na bango, ou bien ezaka juste après rencontre wana nde bamoni ke non, par rapport ya carte g, tika tomikimelaka na biso déjà, parce que makambo ndenge etambola, naomona même Abiri, est ce que na Wata bakotikala kaka, nayebi te. Est ce que na absence mpe ya Karine Mokonzi na Kinshasa, est ce que Wata mpe azali toujours koconsidérer équipe nationale oka ndenge ezali na kala? Faut oyeba mpe question wana. Ça, je ne pense pas. Na kati ya la team, c'est seulement Karine qui pèse. Wata atiaka motema na Karine. Karine ata na poto na kotia caméra pa adéfendre Héritier. Oh, eyaka te, Karine azala eloni esani poto na kini. Héritier akende na poto te, kuna yeba news ya poto te, parce que soki baconcert ebetemi kuna na poto, Karine azala toujours pembeni na Héritier. Ça veut dire que non, elle est toujours proche ya leader na ye, mutu na ye Papouche. Ça n'a rien à voir. Babuzz wana, on n'a plus besoin de ça, parce que ça ba distraction moko boye, parce que soki boza baparent, au moins soki baguerre na bango ya Jael Show na banani oyo na baabiri, famille bato ekokota na kati, famille bato ya Lydia. Voilà, mwasi ya Biri. Ntango bozo kolingaka mibali, botalaka bafamille yango bozokota, botalaka mpe tokoti wapi. Abira kozala ne sérieux, mais asanganaki na banani oyo lelo koma famille na ezala sali na kati? Parce que ntango batanga papa ya bofinga famille ya Lydia, qu'est-ce que famille ya Lydia baye kosala na kati ya famille na makambo oyo? Moi, je ne trouve pas intérêt na bango. Papa bato azobela na ye, mais na tele lelo mo Jael Show alobi ke non, Abiri azwa likolo ya papa na papa bokilo na ye, akenda kotika mpa nganga. Parce que bokofinga na baparent, pourquoi? Eloko nga nalinga, tomoni Jérémi, nga aloba yango, nga ata lunette, mais nasamela lunette oyo makambo ebongwana. Mokolo ya kobuta kofingela nga mama na nga, baparent na nga, nakoyele mpena ko na stick te, mais na string, na string mpe na suite, mais sikoyo na lunette à niveau lokola azalaka mwa master, mais nati sikoyo string na lunette mpo naka mama na nga, baparent na nga. Totoblaga bilo mosusu entre nous, tofinganaka na biso, oyo ofingi ngai kaye kuna boye, c'est comme ça se comprend. Mais eloko nde mpena ngai nalingaka mpena mingi te epai ya Jael Show, azalaka na facilité ya kofinga baparent ya baninga. Afinga baparent ya Ken, afinga donc presque bato bazala bango na barando, même bagloria afinga. Sikoyo mofinga so baparent ya Lydia, mwasi ya René ya Biri. Donc quelque part wana mpenza eloko naboyelaka Jael, mpo azalaka na facilité, langage facile mpo na bainsulte vis-à-vis baparent baninga. Ntango ozomona mutu moko boye aye neti na télévision, azokofinga, aye kosala boye, il faut comprendre éducation mpasi awuti mpe baparent. Donc soki deya na kati ya baparent na bango azalaka mosu, mama bango atindi ye boye, afingi ye na facilité, mama bango alobi likambo, azobude ebongo abanga mama baninga ndeni. Moi personnellement, nasola na Jael, mais même so otala video akamo nde na olobali, parce que nasepeli te, parce que babaka so moto olingaka ye, eloko mo omoniki asali mabe, olobela ye, otikela baerreur te. Jael Show, finga Abiri nde olingi, ata ntina bakati na ye, finga. Mais mwasi na ye te. Mosusu bolala mpe esika moko, mosusu nde kaka bouti bavideo na bino, bolembi, bobabani, bobambani, omonaki mosusu na kiloti mo etoboka, finga ye par rapport yango, olataka saleté, ozalaka saleté. Mais oui, mais totika baparent, et surtout Lydia wana n'a rien à voir dans tout ça. Est ce que, mais nde bao baofingela Biri, selon yo oza mwasi, est ce que Abiri azomérite mwasi auta na poto abala ye te? Abiri aza na ekeko ebongo bacomédien bayo babala bango, ntango bakoma kuna, baosala bango baje eya na comédien moko boye, babali ye na poto, ake na Londres, akosi mwasi ke ayosala badémarche ya mwana ne ana Kinshasa. Nzoka nde aya kosala badémarche na ya mwana na ya mama, atindi bango na France. Na miniti alongwe na Londres, ake na France. Donc, aventurier. Aventurier, adécevoir. Yango omoni bato nyonso tulelo tokomi biso tokomi kosibi bamakambo na bino, baerreur na bino. Moye biso tobénéficie nango te, parce que mutu mo boye akolingo, awapesa confiance, mais ntango aotalaki so nasibengisi awa, aotrahi nga mpe kande bawana basala or eza nango bongo te. Abiri, c'est un homme comme tout homme. Et puis Abiri ayebisa nga lobi na makambo na Abiri, abi na nga lobi, abi Jemima, nga nde nabe nalinga Lydia na kisi te, nalinga mpe Lydia mpo na buzz te. Nga na Lydia tolinganaki mpo bolingo esenga tolingana. Combien de filles babengaka biso na potana mpo na babuzz? Nalinga bango te. So nalinga Lydia mpo na buzz na ngai, nabimisi te mpo so nabimisi ye, ebomelanga makambo na nga. Mais nabimisi na monde entier, ça veut dire que non, nalingaki na motema na nga mobimba. Abiri, c'est un homme, akoki mpe kolingana na mwasi na ye, bakute balinga na bango. Aza mpe handicapé te, ya mobali mobimba normal. C'est un prophète, Abiri nde aza bongo, c'est un homme de Dieu. Na makolo oyo eza koya bokamwa kaka batikili bango bainternet oyo, c'est parce que efuta bango na eloko moko. Mais homme de Dieu, ye mpe abongisa même mwa comportement ne, mpo ndenge azoclashe nde ezobebisa mwa crédibilité na ye. Oyebi, epesaka kanda famille oyo bayamba yo maki chroniqueur na yo, bayebi kona na eloko te, mwana bango tauti poto, mais baaccepta yo oyo na famille na bango, kota na facilité. Mutu mo bavanda mpona baguerre na biso, babuzoba na biso, to babanda kofinga babokilo na nga, etina nga na badu n'importe quoi, parce que nao sauvegarder famille na belle famille na nga, nao protéger belle famille na nga, tu vois? Non, alors, belle famille na nga. Ok, c'est bien dit, mais tu m'avais dit que eloko baki ne bandela esala nga plaisir tout au long de l'émission. Donc selon yo, kotala mouvement lokola Wenge Musica Maison Mère oyo ya phénomène Werrason, kozwa moto lokola Nyama Corps porte parole mpo donc ça ne colle pas. Non, mpo na ngai namoni yango ekoapporte na eloko moko te, parce que soki Maison Mère esili nango, Nyama Corps te moto ayolamisa Maison Mère. So Maison Mère eza na succès nango, Nyama Corps te akoki kobakisa un plus. Azalaki epa Héritier Watanabe, abakisaki nini? Donc il faut d'abord totana bilan na la team. Oui, qu'est-ce qu'il a fait là-bas oyo akoya kobakisa susu awa epai ya na maison mère? Na valeur ya Werrason, akoki kokota mama parce que Honorable Werrason. Parce que ndenge nyama honorable ndolo ndenge nyama ko akoti kuna, aza kuna, ayeba yango, binemi ya Nyamakor, ntango baofinga Nyamakor, baofinga maison mère. Ah oui. Alors ntango Sankara mpe alingaka bongo te, Sankara akota ntango mpe boye te, bango mpe baza nyonso bakei, basukisaka kaka na mama Sideji Mampata. Bakomona nde moninga na bango, onde mama moko boye ya Azanga ntina. Oh, c'est une femme qui se respecte parmi basi baartiste ebele na mboka, motu ampesa valeur kwa ya za te. Donc Nyamakor nga en tout cas, Kakol, soki otala émission oyo, so baotindi o lien, Sankara de Kuta, honorable Werrason, c'est du coup international, Nyamakor akoapporte bino eloko te. Mais attention, même si babendi Nyamako po fingaka Pacho RFI te boye. Parce que tomoni émission Pacho asalaki na René Abiri, Pacho aclashe, afingi Wera, abi Wera aza eloko te na Congo, et puis apupolisi Deji Mampata, faux pasteur, église ne eyebani te nani abimisi na makambo ya Nzambe. Donc asakani na couple wana pene ya Ngiama. Parfois pesi bango kana mabi te, fo mutu mo mpe ya désordre lokola Pacho boye, tika tobenda nano Nyamakor, eza mpona korivaliser na Pacho te. Eyi Pacho RFI, ntango alekanaka fingaka, moi personnellement nakamwaka. Okamwaka ndenge nini? Pacho a patron, a chef coutumier. Te, a patron, chef coutumier, mais Pacho pas za mayele ti baréflexion na okanisa, omona keno motu moko arefléchisaka ti, parce que ntango akitaka trop bas ya kofinga, même Pacho RFI alobi ke Werrason aya eloko te. Bato baotala baémission, baotala biso na bainternet, bayebi ke aokosa, bayebi ke aoloba eloko, aolobaka mpo acréer babuzz na ye, aoloba sentiment na ye, parce que Werrason aza eloko te. Mais Werrason aza star ya Congo, okobima na mboka libaya te, basalaki batuna mpe Werrason, malgré na minute oyo Robino Mundi balobi ke Fally prendre passeport de la musique congolaise, mais wana esa langage ke Robino. Wana point de vue na ye moko ya odiembela ni kuna Robino. Ye wana ye moto aodiembela ne, parce que Fally mpo aza leader mpe kaka lokwa ye, mais ye sikoyo na ye te, so aza koma porte parole. Fally mpe aleki Wera peut-être te. Tala, Fally ye moko akoki kosecomparer na Wera te. Totika makambo wana. Werason avia Fally Ipupa. Fally ne peut pas se comparer avec Werason. Siko biso makambo wana, surtout Pacho RFI, ndenge aza wana, afingaka na ye kaka. Et puis baguerre yango ekamusaka nga, Jérémi, tokofingana lelo na nini boye, tokuta mpe na nzela boye, tobunda. Moto akamusaka kaka ezaka Manike, ndenge abeta Bibi Kapinga, bakoka kosimba ye, bakoka kokabola ye te ti la police eyaka. Mais à part Manike, na mona nanga motu moko te bakutani babundi, na mwana nga te. Mais Peki Tita mpe alaki ki sofa abeta J'avais mokonzi na Bandal, abiso amoni fo abeta. Te, babunda mpo mibali te, abeta ye te, mpo Janvier aza mwasi ya Pegi Titan te. Bakobunda nde parce que bakolakisa na baforce na bango. Jour yango nga na kolinga mpe babunda, fo Pegi Titan benganga mpena jema yaka na caméra, mpo funga namona te bapreuve à l'appui. Nalingi te ke no ekoma o nabetaki te, namona nde nanga tie moninga na se na, mpo Janvier mpe nde na bongo aotika te ke akanga maboko bien Pegi Titan abetaka ye. Eza baguerre na bango, balamuka mpo basi balalaki. Ocomprendre, ntango Karine akeye, bazalaki na bakisi na actualité te, bayaki ya kodose yango mpe koza mpe parmi bastratégie mpe ya Karine ta bobeta boye, apo ntango bokosala boye, apo ntango ekopesa boye, après esali boye makambo. Bato wana baza bato te, Jérémie. Mosi tovandi boye na bapoto, mwa bato bazala na biso, bayebi ke non, ah, Jérémie aza boye, Jérémie aza boye, mais bango baza bato te. Mpona eloko mo, mpona buzz, baza prête na nyonso mpo bacréer buzz. Bakosangisa même nganga ko babimisi mpena boye na micro, nga nganga ya Jael, nganga ya Karine, nga nganga boye, mpoka bazwaka buzz. Grâce Mbizi n'a rien à voir de tout ça. Abir atali ke non, mpona eswa mpena Karine, befo nasangisa na nani, akalikila kalikila bi te, nazwaka Grâce Mbizi. Ese Grâce Mbizi pene ya bongo ane da grâce, il faut diembela babezi mpo azala grâce boya dieme, mpo Abir afingaki Karine na nkombo na ye, akumisaki nde abenda Abir pembeni te, aotala mpe kabi ta mutuku bazalaka na ye, oyo abimisaka, oyo alatisaki mabaya lokola mwasi, apakisaki bamaquillage lokola mame Mili Nzemba, akomisaki mame Mili, tala ndenge akomisa ye boye, afingi ye bo ngai yoka moto baofula boye, so mpe tobebani, aofinga nga su ya koleka. Donc Abiri ndenge aza bongo, aa mutu na nga nayebi ka telemisa ba oh Jemima, tina so vérité en face. Yaya na minute oluka nde nyonso na belle famille nao, bongisa na belle famille mpo ekoma okeye mabe. Ndeko na ngai, lobi nga mona azalaki, namonaki na telefone nde boswana Lydia, makambo oyo eke fo. Donc tension pene ya likolo. Mpo Lydia mpe asiliki. Mais oui. Parce que batouche famille na ye. Alors soigne na mwasi na yo, kokipe makambo te, bongisa na madame. Mais nabi, entre nous, namona bandeko mosusu azwi mwasi na poto, il faut agarder mwasi na motema. Mabanga mpe ono la femme selon mon cœur, tout ça, biloko wana soki oza koexpose madame mpe mwa mingi, ecréaka sikoyo bendisa boye. Neti yo oza na madame no na poto, mobomba ye, tu comprends? Bato mpe bayebi ye te. Eza bongo neti ngai na boye, nayaka na jo na ngai na poto, mais naza na temps loba yango te, napabisa yango te, mpo no bomoni libenda te, moko bomonaka libenda. Bino tu oyo bozalaka bodiembelaka bolali ye nde, mais pour l'instant comme aza te, naza na temps otange te, yango omona. Te, osali bapromotion, bapublicité eza nango te. Yango nasepela na Gloria Olangi. Moni Gloria Olangi, malgré babuzz, abombaka mobali na ye. Ah, tika, tika, tofana na biso mama. Abimisa mobali na ye. Biloko mosusu ezalaka hypocrisie. Karine Mokonzi aza la seule femme chroniqueuse oyo azalaka na hypocrisie te. Soki azwi mobali ne dondi dondi, soki azwi centimètre centimètre, mabele bazwaka mibali na sese. Omoni te, ye motanga avanda na toilette kuna, miso asukola, regeta mpo ani abimisa senti abinga fala atika nanga senti kuna, asala ne bamapane kuna na soki na Paris kuna, atekaka ne bamapa na ye, asalaka nde kuna na soki na boulangerie, soki na pâtisserie. Elo neti nyanga na foule la senti na miso ya bato. Babotola ye sikoyo senti. Nanga botola ye. Mais namona senti na bagloria na bafifisi oyo babolaka ye senti. Ah, nani senti azalaka lokola palapala, hein? Azalaka kaka nani, par rapport à senti eleki par rapport na molai, eh? Senti eleka par rapport na molai. Sikoyo tozo sikoyo komodo. Eh, tala, très cher internaute, nga aza mokuse, bolanda na biso talent te, mais naleki fifisi wana molai. Oh, azalaka boule, eh. Yango yo na ye bowela mobali to ndeni? Ngai towela mobali te. Ngai nde ngai mobali na ngai kolinga fifi ndeni kwa mobali na ngai azala molai te. Po olingaka kosentir nkombo na ye te. C'est vrai que malgré adiminue yo, mais c'est comme si na kati seke bowela jomo na kina. Te, ngai ako mobali na ngai akolinga, akoza akolinga fifi siwa te, mais seulement que asala eloko moko bo oyo etoucha ngai, yango omoni ngai na okendaka na ye boye. Mais aser nakoluki mpo osololi na ye mpe bongo. Nakoluka fifi te. Ngai nazelaka nde mpo amona ngai na répétition ya Robino Mondibu, tosola na réalisateur na ye moko boye, atali abi abouge réalisateur na ye, omoni ye afinga ngai na bainternet, mais ngai azelaki aloba bongo te, alobaki mama moni batindela baémission ou bien ngai mo mpe namona kofinga nga na ye, tiko tobunda niveau na obeto fifi, niveau na obeta yo na manete kaka mpe ebukana te. Bo comprendre que non, naza bien coaché na kisi njoka. Bomoni ndenge angumbaki yango ye abi ngai na anyama siko ngai na coaché pa kisi njoka, ngai na kobeta komodo. Kisi njoka ye moko kutu babi bakobeti pa michikeva, yo so basuma. Ah te, ah, mitike babeta, babeta kisi njoka te, to tozalaka réel. Kisi olobi na émission ya Noli soki le sage. Babe zayebi ka babeta ne kisi njoka te. Eh, njoka ye moko kutu vie dai abangaka, vie dai abanga mwasi na ye. Kisi njoka akoza mpe nani, nani komi nani obataki komo nini? Mimi Chikeva. Azwi ye mpenza boye, atie mpe na be kak, abuki ye no na kota colonne, ayeli kota kingo kak, akobete moto akota te, mais faut batia nde 5000 $, parce que mbongo ebele mpo abi apratika trop, apratika trop yango. Soki elonga na osala fifi. Merci beaucoup. Nakobetela ye, ngai nde nakobetela yo komodo yo. Akofina na libumu ne monene. Ngai nde nakobetela yo, eh? Mabele nini yango amemisa ngai na ya minene? Mabele soki azwi nga, akoti nga motu na nga boye, nakoka pema mpo ezalaka tala tala, e mama wana. Bongo ya pekisi yo ovimisa mabele? Ezala na kisi. Mais peut-être, mais luka solution. Nga boye, nga mbele nanga alinganga boye, mabele oyo eza boye, mais omona ke non, emelisa te, mais eza sikoyo boye, comprendre? Mais nasala sans tabou te, mpo sasala sans tabou na ngai, alakisa nasala sans tabou te. Il faut boluka bato basala ba sans tabou, mais ngai nde otunga mambaki Jérémie so ya. Ngai nabi boye, na YouTube moto azalaka sincère azalaka Karine Mokonzi. Bino tu boza bahypocrite, mibali na bino bayebanaka te, bovivaka na bamusicien, na bacomédien, na baporte parole kutu bongo bima na bango, bima na bango. Eh. Et puis quel porte parole? Eh, omoni ngai nde na boye, ezela nalokwa sœur na ngai Noela Madinga Madi Love, eh? Abima na vie na ye Sims Mankanka. Ocomprendre? Na mobali na ye. Oye kopanza bato. Zela abima abalanaka na Sims Makaka pe ya son âme, papa pasi akufa na ye. Noela Madinga ko pe na vie na ye ko pe na mobali na ye. Moni mobali na nga aza pretre, ye nde akabelaka bango nde ba mbongo, akabelaka musicien, akabelaka journaliste, akabelaka porte parole. Nakolinga mobali moko te soki nga nasengi ngo na ye besoin kabe faut yebisa nga zela nabenga nao vieux na nga moko boye, nabenga nao Henri Modogo na Canada. So abwakeli nga mwa eloko moko na peso na nde nini? Yango nalingaka ba journaliste te. Journaliste oyo aleka na camera abi ata moto ya libele na nga oyo amona na kabeli ye 5000 dollars. Ngai nayebi ye, mais natanga kombo ne te. Eh, tanga omoni fa omoni. Nayebi ye, asala pe deja site journaliste yango asimba moto ya libele no, mais natanga kombo ne te. Nani yango? Na oyo kotanga na na. Naboyi, naboyi na Chris Kanda. Ye, na ofinge. Oh. Na ofingo permettre nga nafinga ye. Mais yo zaka poli ofingi ndenge. Eh? Yo zaka poli ofingi ndenge. Mobali wana, muso otali Hervé nani Shadrach. Omona mobali bois noir na rang ba tonton otie. Soki bati pe fashion na rang ba jeune garçon tie. Mais moi mobali nazo ba journaliste na rang ba tonton aza te. Rang ba jeune garçon aza te. Ya ba papa aza te. Ya ba koko aza te. Parce que na olingi pe pesa nga neti ni ye moko aza mutu ya matolo. Alataka veste ya chocolat, pantalon ya orange, sapato pe okebi te ya vert. Ebe na kati ako boma yo te. Seke oyebi ye garçon. Mauve, oh, nayebi ye ti. Mais alinga nga te. Alinga, omoni ye, alinga nga te. Omoni nde aza bongo, alinga nga te, mais atia nde litoyi po mobali nyonso to amekaka kaka te na mabe. Na mabe. Toa kitoko makasi. Kasi na kitoko te. Soki nde na kitoko boye. Nde na kitoko boye. Te nga nde na kitoko benga je onanga lembi. Eh yo banga te na manette. Ngam na lembi. Ah OK. Eh omoni nde ndenga aza boye. Nakoki kolingana na mwa na jeunesse wana te. Na otanga komi te mpo na ofula ye mpo ayebani mpe te na poto. Bato boye bapeke na bongo yo oloba boye, yo oloba bese yo oyebani bongo aza tino oyebanga. Nga tino oyebanga te. Ata 100 $ no be 50 $ no ya na western so tindela nga. Oyo mpo oyebanga. Ta bofinga na ba commentaire ozofinga mpe bekete kete ozofinga finga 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 wana. Ofingela ngai nalia ata mbongo na yo te ni 10 $ ni 50 $ ni 100 $ ni téléphone oyo ofingela nga nango. Ata chapeau tinda te. Eloko te ma ofinga nga. Na osepela kutu vie na nga Henri Modogo afinga nga. Na osepela kutu ke non, vie na nga Eva Lamour à cause aloba mabe na nga mpo nalia bambongo na bango. Mon vieux Roger Kosama, l'évêque Bomba depuis 1000 km, le grand combattant alongola nga mpasi ya somba parfum na King. Nasomba su te vie na nga tina nga ba parfum kaka boye vieux obi kolekisi. Donc chaque mois parfum assuré. Olekisi vieux, donc il faut osala mwa méthode mosusu boye nasomba ata ana King. Bakomo déclarer na ba place mosusu bakomo déclarer. Faut nasomba mpe parfum. Merci beaucoup, Gemma. C'était un grand plaisir d'être avec toi. Je pense que on a quand même tout balayé. Tout cela, quand même, c'est bon pour aujourd'hui. Grand merci à tous nos abonnés. Donc, c'était chaud. C'est de l'ambiance, quoi. Nous sommes à Kinshasa. Je tiens à encourager tous les amis qui nous suivent, qui nous soutiennent également. De loin tout comme de près. Merci à Pico Kiedika Songo Motema Muriel Bantou. Merci à mon vieux Lemuntu Zingi, Fumu chef coutumier. Lemuntu Zingi Fumu Jean-Claude chef coutumier à Paris. Ainsi que Venanga Blaise, papa na Jonathan le grand déclarant. Donc on est ensemble pour de vrai. Merci à Glody Mandangi Machuda, merci à Bertoni Mako et Général Star Plus, l'artiste congolais depuis Canada. Merci pour le détail. Merci à la Clint Alachou Senda, merci à Maréchal Souvé, IESA les jeunes patrons depuis Dallas, restaurant Yolo Ezo, c'est la référence. Faites un tour là-bas pour consommer congolais. On est ensemble pour de vrai. Faites à bébé Limbiti, moment social. Joël de Wissa depuis l'Australie. Julia Kouete depuis le Japon. Maman Elisa Litoulia 0044, code à Londres. Maman Fifi Kilolo na Paris. Igor Mitou, Motema Denise Fabiano, à sa femme, donc nous sommes de cœur avec toi. Igor Mitou, Motema Denise Fabiano, l'homme qui transmet le plaisir à sa femme, nous sommes de cœur avec toi. Merci à vous tous. Donc, Bozamo Ebele, Jorgi Samba, le procureur autrichien. Alors, Jemima, je suis avec toi pour que. Voilà, avant napesa bambote na ngai na eza Congo Température. Congo Température. Voilà, avant napesa bambote na ngai, napesi no numéro na ngai +243 89 155 41 67, +243 89 155 41. 67. Voilà, donc wana eza mpona bofinga te, bopesa conseil te, mais bolobaka nde boloba. Salutations au boss JB Kumaluta, le vrai vrai boss ya Congo Victoria Télévision. Salutations Henri Modogo na Canada, ma maman chérie, eh, maman pesanga ba conseil, maman Eve Lusons motema ya Donado, na papa Dominique na Londres wana, Eva Lamour à cause na Paris. Au vieux Roger Kosama, le vieux qui bombarde depuis 1000 km, mon vieux, eh, bombarde les biso ka bongo te, eh, Fatshi, eh, tokela bango ka likolo. Voilà, merci beaucoup na bino surtout bolinganga, c'était Jemima, hein, gros bébé de la presse congolaise. Moto mikolo akobetama, hein, Commodore, Fifi Siwa. Voilà. Monde entier botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site Pola Pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com. Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo.